Bote mingi na balandi ya manaka ya Canal Congo Television bandeko ba talingo ngebele mito pesa kamuno ba sango olokota la lingala topesi mino mbote. Toke ni musika te tofungo isanga biso moko mwa lelo na boye ya Pape François awa na ekolo Congo Démocratique pona koyebisa bino te. Bana ekolo Congo Démocratique bazali kozila penze na bokebi bonso boye ya Pape François. Pe natina e na bapandisango ya Journal TV ekolo ya Congo ba mikomani na boni boni to landa yango ne lobe ya Laetitia Bile toka lokole. Etikali mikolo mitano pote Pape François ati ya makolo na ye ane kolo Congo Démocratique. Bosenge koye bate mwana mboka Jean-Michel Msama Lukonde azali mokambi ya komite ya organizasyon d'accueil ya boye ya Pape François. Mwana mboka Sama Lukonde azali ki na reunion mokolo malobi loleki na bakambi banso ya komisyon oyo bazali na kati ya organizasyon ya boye ya Pape François oya koya mokolo ya le 31 janvier 2023. Nanga momo susu monseigneur Hector Non satondi sa mine sengo penza pambate lo lenge bazali kobongisa boye ibwango ezali penza malamu tolingi moto nyonso oyo azali na komisyon ya organizasyon atia mayele na ye pote nyonso oyo tozali kobongisa esalema na bolamu penza olibaku yango ministre atala kamambi ya communication pe media mwana mboka Patrick Muyaya yepe na ngambo na ye asengi na bana banso yekolo Congo Démocratique catholique to catholicité na koloba ete esengeli penza boye ya Pape François epizala na lo kumu ya malonga. Kwete azali mokambi ya biyamba banso ya katoliko pe mokambi ya eta ya Vatican. Bosenge kwe balisusu ete na reunion yango mokambi ya mbula matari azalaki ye mokote azalaki na bandeko na ya kabine, ministre ya interieur, ministre d'état ya justice, budget, ministre ya communication pe media, pe moyangeli nguma mokonji Kinshasa, commissaire général ya PNC, komanda ya la police ya ville province ya Kinshasa, pe besper mosusu obazwa maki na reunion yango. Na yango to banzi ete mabongisi ya boye ekozala penza malamu pe Papa François akosepela na yango lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika la sena boye ya Pape François awa nikolo Congo Démocratique pona koye bisa minote kamera Journal TV ekolo ya Congo ekitaki na komine ya Bumbu pona kosola na moko ya basango Rigobert Muyuka na tina koye balonge kani bazali komilengele pona koyamba Pape François nikolo Congo Démocratique ningo mamo konzi Kinshasa bule basango. Boye ya Pape François awa nikolo Congo Démocratique moko mwatukumi sato na moko sanza etozali na yango bakiso ya biyamba ya katoliko bazali kolenge ya makamu ndenge na ndenge po ya koluka te manso matambola na lolenge elongo bani pona yango bosenge koyeba te elobe ya Journal TV ekolo ya Congo kitaki na komini ya Bumbu ne yamba ya bakatoliko bengami Saint Jean Baptiste pona koso elongo na mokambi to pe kire Rigobert Muyuka po ya koyeba lolenge kani bazali kolengele boye ya Pape François ekolo Congo Démocratique mingi penza ngumba mokonzi Kinshasa elokozaki maloba boye bate abe Rigobert Muyuka talisaki penza na bapandisango ya Journal TV ekolo ya Congo te uta moko mwatukumi bale na moto bakino moko mwatukumi bale na mwambe bakozala bongo o mabondeli ya kafu kafu pona kosenga nkolo nzambe ete manso matambola na lolenge ya malamu bobelo libakuli na sango Rigobert Muyuka talisaki ete bango bazali kolika te boye ya Pape François kotala penza likambo ya kozanga kimia mwenyele mwa ekolo na mitungisi miye boko bikolo bia Afrika biye bizali pembeni ya ekolo Congo Démocratique ezali kotungisa ekolo Congo Démocratique bingi penza ekolo Rwanda na kobomba maka na sima ya badongolo misu ya M23 amaso sango Rigobert Muyuka talisaki ete bondeko pe boyokani ya solo okati ya bandi mitope ba kisu ya katoliko ekoyeba penza kozonga uboye ya Pape François lokole ya Congo ndakisa na sango etali arrondissement bosongo ko batintoma ya MLC mwana mboka Raphael Kibuka yepe akendaki kozwa ya ye carte d'électeur elekaki boni boni tolanda ye ne lobeli ya Pauline Mboyo pe lolaki nyama toka lokole.
Thomas Raphaël Kibuka, qui a acquiescé à mouvement de libération du Congo, a ponaki mokolo ya vendredi 20 janvier 2023 pour être à Ebana Kokende Kozwa carte de lecteur naye. Wana mokolo mwango boe bate. Poutoulou et mata ki pe makala matikalaki na commune ya matete kuna na circonscription ya Moamba. Pona kota lisate, molobeli ya mouvement de libération du Congo. Thomas Raphaël Kibuka, elongo na base tope bato baeba pesa kiye mokumba ya kolobela bango na kati ya Assemblée nationale, batambola qui makolo ko banda biloli ya yele les amis na quartier Banunu qui non na centre d'enrôlement et les amis na quartier Pololo et pa wapinto ma Raphaël Kibuka et ba ki bongo na kozo carte d'électeur na ye wana boko bana mboka ba bazala ki na ye elongo ba beta ki lokole na kolo baboye toyego la ki sabolingo na biso en verrier to sanganye bele toye to za motivé avec force. Bon côté pour côté motivation la biso moko après c'est le côté météo qu'on soutenu honorable Raphaël Kibuka toi kotika ya ke ve kozwa carte to rokene kotika en encore to lingie mingi papa social Kibuka Raphaël Kibuka biso bana na ye ya kunda ba mama na ye ya kunda ba tata na ye ya kunda to sangane sika moko to accompagner ak le kozwa carte na ye biso to lingie to ye pour te soutenir, pas que nous puissions s'enrôler. Wana Kibuka! Hey! Hey! Nani wana? Bongo ye mokonto ma Raphaël Kibuka. Molobeli ya mouvement de libération du Congo. Si manaye kozo carte de lecteur, abete ki lokole na kobakisa ete. J'ai été accompagné par mon peuple qui me porte pour que je remplisse ce devoir civique. Je viens d'obtenir ma carte, vous la voyez, pour les échéances futures. Et je recommande tous les habitants de Matete, Kisenso, Ngaba, Limete et Lemba d'emboîter des pas pour obtenir leur carte de manière à ce que au mois de décembre, puissent lire à tous les niveaux des dirigeants de leur chose. Lotika la kaka la ngambo ya sango etali bongo arolma pona kotalisa mino te mokambi ya Grand Equateur en marche mwana mboka Didier et Kabila Litenge yepe akenda ki kokomisa nkombo ya ye pona kozo akaste le te Florin Bengape de la Kinyamba pape si vule bosa mwote oka lukoli Azali moto oyo atambola kana bonkonde pe na botosi ya mibeko mia ekolo mokambi ya Grand Equateur en marche pe bio na bio mwana mboka Didier Kabila Litenge oyo babenga kaye ngandu na ngandu na libongo na ye akokaki kotika la si matin pona likambe tele kokomisa nkombo tompe enrolement awa na ville province ya Kinshasa ye wana na commune ya Lemba mingi penza na maison communale elongo na bana mboka baike penza baya tambola ki na bango malembe malembe kino bakoma ki na commune ya Matete epai wapi bandeko basusu ebele bazala ki koziela ye elongo basangana ki lokola moto moko pe batambola ki na mokambi ya Grand Equateur en marche Didier Kabila Litenge ngando na ngando na libongo na ye kino bakoma ki na groupe scolaire Chobo na commune ya Matete epai wapi bilo ya seni ebongisamaki pe Didier Kabila Litenge ayingelaki oya kokomisa nkombo mpe kozwa ya ye carte de lecteur yango elekaki malamu mpenza lokola kaka bilili bizali kolakisa esengo ezalaki makasi epai mokambi ya Grand Equateur en marche mwana mboka Didier Kabila Litenge oyo azwaki bongo ya ye carte de lecteur bakuli yango abwakaki mbela epai ya bana mboka kosenga na bango te baleka na kosunga ba institution ya ekolo basunga tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ya bosanaki te kosenga na bana ya Kinshasa te baleka na kosunga na bokasi bonso prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo sa se epito yoka ye Didier Kabila Litenge ndenge ya betaki lokole i na esengo pamba te bolakisi bolingo babino epai ya ngai na ndenge boye ko accompagner ngai na ya ko accomplir devoir civique na ngai a s'enrôlant tango na s'enrôler na komi à la fois électeur et éligible. Allô!
nangai yangoyo. Na kosenge na bino. Baenano bazwi kati na bangote. Esengel na bino bana mwamba. Bana ya kisasa. Bokende na lombangu kozwa kati na bino. Pamba te. Soki bosarole muke. Tokozala na président de la République. Oya kozala eli na en dessous ya moyenne. Tolingi tozwa bakonzi oyo peuple ya kopona. Tolingi tozwa ba député na niveau nyonso oyo bakorepresente peuple. Pe bakobundela peuple. Surtout na makambo oyo etali est. Ata eteni moko ya territoire na biso ekoki okendeke. Tosengi na bino. Pour soutenir l'institution de la République, pour soutenir le président de la République, Fassi Béton, pour soutenir les Konabino, Monamboka, Bundagana, Koisambo, Jean-Pierre Bemba, Gombo, vous mettez le Monamboka. Ya solo. République démocratique du Congo, Ezra Kandena Bosenga ya bato ya limemia, bato ya bonkonde lokola Didier Kabila Letenge, Kanto na Kanto na libongo na ye. Kole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Toko mabena sango abiso muko mwalelo. Pona kwa yebisa ya mnoti bande kwa generation Jean-Pierre Bemba bakende ko sala enrolma na komini ya Masina. Ile kaki boni boni to landa bangone lope ya Chitelsi. E koma mikati na bibili ya ete batomi bale bakoki kotambola nzela moko te soki bayokani te. Na moyi ya lelo, lingombe bengami na nkombo tabernacle jubilé ya mosala na nzambe Gabriel Etuli pe lisange bengami génération Jean-Pierre Bemba Gombo oyo ekambemi na mwana mboka Jean-Robert Bompenda Iyeli bazali kotambola nzela yoko pe bayokani na motema se moko. Talakati mokolo maposo moleki génération Jean-Pierre Bemba Gombo na ngambo ya commune ya Masina uta ngumba mokonte Kinshasa elongo na bandeko ya tabernacle jubilé bakendaki na bilo ya seni po ya kokomisa kombo lokola kaka bilili bizali kola kisa bana ya generation Jean-Pierre Bemba Bangoana batambola ki moko moko sima na mosusu pe bakoma ki na bilo ya seni po na kokomisa kombo pe kozwa carte de lecteur yango ile kaki malamu pe na esengo lokola kaka bilili bizali kola kisa nsima ya manso bandeko ko batonde sa makina nsai pe ba beta ki lokole po na koloba boye ozali po na kolakisa ko presente presence ya ba konzina biso lokola Jean Robert Bopenda bi placide d'un kosobisika tali toza ko remercier autorité morale na biso Jean Pierre Bemba Kombo Maboko oyo andimi ko soutenir mobikisi bomoni bino moko logo oyo eza kolakisa ke nzambe ayambi likamboyo atie yango na se ya maboko na ye boya poto sarole toye bakobonga mapona kopona moto oyo akoki komema mboka lolenge nzambe alingi nde biso to beteli nano ndeko na biso autorite na biso Jean-Pierre Bemba Gombo Maboko elongo na president na biso national Jean-Robert Bopenda elongo na Placide de Nkoso Bisika bazali na mboka bapaya remerciement et pas ya autorité morale na biso Son Excellence M. Jean-Pierre Bemba Gombo. En plus, les véritables combattants, gagnants de gagnants, Robert Bompenda, Oya Zouami Namboka Bapaye, ensemble, la secrétaire Naye, Patrick Nkosu, Bilili ne moutoué pas sa vérité. A quand si mis sur la bino et moi. Natiang, bi, natiang, ok, natiang, wow. Et on voit dans le monsieur, dans le Pinda, on voit la place de Moussou. Et Baye Baye, ici, quand il y a génération Jean-Pierre Bemba et Zali Natchang, et de présenter mes images Moussou, où il y a un district de Nyosso, et Nazali Popé, sa conseil, et pas Bandegou, ou Bazali Nabanda, ou Ete. Bako ma pembe, ici, quand il y a un site de Nyosso, il y a pour s'enrouler, à s'enrouler. Bon, baye bako pone la bisou bakoyu na mouki koukamba mboka pe na lolenge esengeli pe tokende na nzela ya mapona mpe na lolenge
oyo epope sa kimia pe moboto na kati ya mboka. Ya solo génération Jean-Pierre Bemba Gombo Ngumba Mokonde Kinshasa ezali kosala mosala ya malamu penza ya kopesa maboko pe lisungi na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azali bongo autorité morale nzokandelo ngonya penza na mwana mboka Jean-Robert Bompenda Yeli pamba te ata na mosika mosala kitoko ezali kosalema na ville province ya Kinshasa lokole ya Gongo ndakisa ya mbongwana. Totika Engumba Mokonzi Kinshasa toke ndekuna na etuka ya Equateur Mambenga Pipili Bende se na sangwe tali bongo enrollment pona kotali sa minote mosala ya kokomisa bato kombo na bisika bisusu vizali kotambola malamu te ndakisa na etuka ya Equateur Mambenga Pipili Bende tolanda bolai wa sango na bilivi. Mayele mpento ki ya mosala ya moto ezraka kaka na malobate kasimoni sa makande na ntile ya misala. Mokambi ya Commission Electorale Nationale Indépendante CENI, mwana mboka Deni Kadima, na mosala ya kokomisa bato nkombo tompe enrollment na République Démocratique du Congo, batu ebele mpenza bazali kometuna soki penza zaye na toki ya mosala moye, pula materi yekolo Congo Démocratique epesa na ye. Tozwami awa netuka Equateur Mambenga Piripiri Libende na ngambo ya territoire ya Bikoro. Mwana mboka oyo bozali komono azali kalaka ya seni. Mokolo mwalelo azali kobeta lisolo na ntina mikakatano miye bazali kokutana na yango mpo ya kokomisa bato nkombo tompe kosala enrollment. Yoka ndenge alobaki. Bota la file d'attente na biso. Polele bato bazali mais materiel eza na moto te. C'est l'union en cascade. Ma camion se a séni en cascade. Ma pareil, ils ont quand la photo bien tête. Ma tout bazoya. Ma photo zobima moindo. Ma tout moussou bazoboya. Ma photo. Et puis, tala l'icolokuna, ils a panneau. Il y a PCI à disposer. Bilok on a yandako. Ma panneau. Ma batterie. Ma convertisseur. A sungi séni. Noki échec na centre nabis. Toujours ça là. Amour ya moussala. Na amour ya mbok mais loko mbok zo sale mana sini zate biso baje a sini ba pesi biso mbongo 10000 francs tu yaki depuis le 24 ti lelo 10000 francs to ko sala nini na 10000 francs musala peto yaki zo sale mate botala ka fi d'attente ndeza polele bato bazoya moto zate bato bazoya moto zate le rene to charge na no mo amuke et ça l'attend après ba bah une heure du temps, tu me as 20%, bon tu me as 3-4 personnes. Bon, mon salaire est quoi? Mon salaire est macan. Ce qui cas de ma monique et coqui, moyen zate. A kangi ma matériel naie. A son ici qui chasse à toi, son ici n'a pas entrepôt naie. Parce que oh ça, la ici déjà échec est déjà et c'est mon année déjà. Tu n'as pas encore enrôlement, et zate. Bisona no baaja. Tous attendent un indice, moi quand ils ont représenté que tous a battu la scène. Biloko kaka ndezo la kisaki toza bato aseni nde baoli tokoliki ate bakambi ya seni bakoleka na kobongisa makambo manso na tina te pane ya République Démocratique du Congo menge pentane tukwa ya Equateur Mambenga bazwa peli baku ya kokomisa nkombo na bango bo elongo bani okole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tosuki sa sango ebiso muko mwa lelo epa ya mwana mboka Silva Bilambo. Pona kotali sabino te mwana mboka Silva se Bilambo. Akitaki muko mwa lelo na komini ya Barumbu. Pona kobeta CTC na likambo etali enrollment. Azaki nelobe ya Olivier Longwango Bikila. Azalaki na mosala monene ya mboya nzanga ya mokolo mwalelo na ville province ya Kinshasa mingi penza na commune ya Barumbu. Mwana mboka Sylvestre Silva Bilambo, gardien du temple, mokambi alisange bengami eveil total na RDC pe moko ya bankumu na kati ya Mouvement de Libération du Congo MLC lingomba ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo. Mosala azalaki na yango ezalaki ya kotambola epai na epai na commune ya Barumbu mpo ya kolendisa bafandi ya commune ena na tina te
banso lokola moto moko batelema mpe bakende kokamata ya bango carte de lecteur ya boye na Kinshasa naino esalema te. Awa Silva Bilambo abandaki na eteyi ebengami Gamba na commune ya Barumbu, alekaki na esika ebengami Saint-Esprit epai wapi azalaki sie na liloba lioko kolendisa bandeko mpona kozwa ya bango mokanda. Bobelo Libakume, gardien du temple Silva Bilambo, asengaki lisusu na bandeko te bazala misoka mpe bakoya na likambo ya kanyaka te, soki bakosenga bango te bakoka kopesa mosolo mpona kozwa carte de lecteur. Maloba ya Silvestre Silva Bilambo eyambemaki malamu epai ya bana ya commune ya Barumbu Talantina, moko nsima na mosusu babetaki lokole mpona koloba boye. Bamashine eza moke normalement bomete na biro moko ezala ta 5 machines po batu baba na kokende koavanse, mais loko toomona mama mokolo bazookipe ye te, tata mokolo mobange bazookipe tokotindika okende boye sokokomi kombo oyaka lobi lobi oye omona bato bazoya sima bazokota mpo bapya mbongo okeloko te mwa osangole eza te zongo nanga normal naye mpe na rw ne mibani mais mokota biske ayebi ke file kosalama ye 12h13h azo espere nini moto ala consence ozwa kartoye na rw eza agréable 6h. Quand le lecteur les alliés payables l'État, les alliés de voir le droit et congolais, l'État de Bongo, dans les peuples congolais, nous sommes azoyamo. Mais comment on va faire la procédure normale, on va faire ça, Nansuka, mokambi ya éveil total en RDC, pe moko ya bakadre ya mouvement de libération du Congo MLC, monamboka Silvestre Silva Bilambo, yempe ya zangaki malobate, yokandenge alobaki. Avec Asbel réveil total en RDC, na MLC Barumbu, au travers ya ba commune politique na onyoso. On est allé à la commune politique à Funade, Mozindo, Bichabuchaku, pour la sensibiliser la population au nom de la vie, pas de lecteurs dans la route. Vous avez pas la vision, la pratique, on a deux. On va aussi dans le monde, on a des policiers, on a des bureaux de centre, tout ça, on a des bureaux d'enrôlement, on a des dénonçants, on a des tenants, on a des préfets, on a des tambours, la porte à porte, on a bandeko oh non bazu bakate comme ba pousi mikolo ba kende kozwa bakate na bango ko interpeller ba kondi a seni ba sevi ba sa ba audit ba pratique ba revo sanctionner et puis mon ngola bato ba ma pe ba kondi a police et puis population bino mo ko kota na ba pratique ba corruption ala te ko pesa ka mbongo ba mama mikolo ba pe age ba za ba age ya ko mela ka te bato ba malade ba pesa ba ba prétendre le loi et lobby kole yaku Dakisa ya mbongwana. Bande ko balandi awande to sisi sango ya biso to ninga ke pona bimo ko mwale loka tsuku boza ki sango malamu pa iwa pi bozwa mi bobwa ka maboko ya mbe e pa ya moko nzambe Olivier Ngwangu pe ibaime kusu pe basango lele kamba makina Florin Benga na komo na bango banso to me bino bolani malamu ya manaka ya kanan kongo televizio to kutemba sango ka malamu e bandeli ya poso malamu.